Naomi Makana TV balobi s'abonner massivement na Naomi Makana TV boko rater eloko te. Abonnez-vous massivement na Naomi Makana TV. S'abonner, s'abonner massivement na Naomi Makana TV. Naomi Makana TV ba gag, ba télé-réalité, nyonso etali culture. To s'abonner na Naomi Makana TV, balobi Naomi Makana TV chaîne ya kotala. Naomi Makana TV to s'abonner massivement komona ba film ya kitoko, ba théâtre ya kitoko, ba gag ya kitoko, ba émission ya kitoko, ba télé-réalité pe ya kitoko. Awa na Naomi Makana TV bisengo na bisengo atako moyibi ah non ala ata oyiba te soki amoni Naomi Makana TV biso tu tozali awa biso tu tozali awa allez moni place bakomi s'abonner doda chubu Naomi Makana TV baye nyonso bolingaka Tshuke Lomboto okoti na YouTube obeti Naomi Makana TV okomona kobima en intégralité na droite ba français bakoma s'abonner ba anglais bakoma souscribe otobiki musapino okozwa ngai na kati wana lende lisofa te bosonza bolingola misamba misamba mpa na lende nyama zamba asilaka so moto wapi. Naomi Makana TV nde makambo. Ici vous aurez des gags, des émissions, des films, ba news tout ya ba artistes na bino préférés tels que moi la Dozo. Ah nde na kobwaka mwa bassin mpo nini te mille esprits ko siéger. Donc abonnez-vous massivement tous mes fans hein donc mona nga susu kuna te désormais na Naomi Makana TV. Naomi Makana TV yaka ko s'abonner eh, eh, eh. Awa nde Naomi Makana TV, Naomi Makana TV, tala chaîne oyo esengeli na bino. Kokende esika mosusu te, ngai mobikisi okozwa nga kaka awa na Naomi Makana TV. Tala ndenge nakomi na esengo, tala ndenge okomi na esengo. Lisapi na yo na esika bakomi s'abonner. Dobi Dobika, tala likonga wana kotikela yango te. Dobika yo okomi abonné Naomi Makana TV ezali chaîne oyo ebongi na bino communauté africaine mpe congolaise mpo na nini te ya mokili mobimba ba news ya kitoko. Nga vie de loin na s'abonner na Naomi Makana TV ebongo yo. S'abonner.